Au sel la souk aux yeux battés au sang à mon nid nazaranga tout le temps à péri qui en a mon nana tina morote na nani n'a gardé souk et l'anatique à souk et n'a préféré qu'il n'a gai nazaranga et nanani n'a souk n'anga ya mikousse à au moni souk à mikousse et pé à moi que j'aurais bien et zo soit moi maï aux os socolés zo soit maï bande de colonna van à côté n'y comme n'a côté n'a yéli n'a tout cas et zaï n'a yéli n'a souk qui t'es en encore moi quoi animé à quoi animé qu'à galerie beaucoup mais n'a assez à commentaire bon moni souk et on déni ça va n'a longue et à moi faut que ça rappe façade n'a yo ou la qu'est-ce que façade n'a yo et ça la rappe bien ou les co bomba à moi qu'a toujours c'est pas aussi bien puis ma femme n'a dit maman n'a papa n'a pas beau taille et ça la rappe moi bien quoi et ça la rappe moi bien y'a moi l'on a pas quitté péri quitté lelo vraiment ngai moko na nga moko donc su ki na nga moni mama so papa so babotanga ya mikuse bakata lokata no ke de classe o atanga na basuna na école bakata basuki lokwa abisuna ba institut mo kengeli na lemba to yebi ke su e mo pe bakata ka to tanga na ba institut lumumba na limete kuna o ya zamona kini akoko bonga akoko ko posa na lumumba te na limete to tanga kuna su ke zaka mikuse yangwana tasi de bundes azongi na enchiki na zongi nchiki, na zongi na suki na ngai, ndenge na waneko kende klasi na Lumumba, na kacha institimu kengeli na lemba, na zongi ya ngole loba ndeko na ngai, bomo na ngano na suki ya mikuse bo koma sava, fasa datasi de bundesi ya ngo san trikaj, sava, ou bien san va pa, ou bien na koli sangoli susu, ou bien na zongi la ba perik, me perik na wotika te, a mo pe perik na mute bandoza la kaka, me, moi pour la sape moi face et ça la rappelle moi bien pour bomba pe face mi on dirait le quoi sous bomba nini et moi ça te moi c'est à moi pour la kisa face na vraiment naturel yango wana nde yango na ye na suki na ngamoko bande ko soki na no sabona te sabone pour tasi de bundes a ande makambu a wande solution soki pour sabone ko bosa na ngonga te cloche de notification na coin wana soko fini ngonga wana place ba koma toutes ezala makamba komebe me place ba koma personnel tout wana fina wana nde sikoyo nyoso tasi de bundes a kosala o tasi de bundes a tout a pondu o komona nga o se na osa nini o mona nga mbala moko soko fini kote ba komi tout wana e kosala bien malamu soko fini yango ngana otaki na ngai supermarché nde kana otiko la nande ndenge na ndenge kaka zalaka kosala mwa ba acha ya ndaku po mwasi sala pe ba acha ya ndaku ya bana kwa okoba ndo kipaka ka ba makamu mususu te me Palestine mobulu te amoko pe fo mwa okipe non pe bana okipe non pe ndaku aboli misana na bongsa mwa taraka ka na boyi nange ko mawo ba monaki o na ete ngate ya mwana tu bongsa pona kaka kamera kaka ele ka mwa kaka kitoko na mwa misu ndenge za kaka na uti supermarché donc na kene ko sa ba acha ya ba bébé na biso ndenge za kaka ya bana na biso ba acha na mwa yanda kuna uti ko sala na yena ngo biloko ya mwana na zo la kisabino biloko nanga ndenge oyo na somba ki biloko oyo bo ko mona wana na relaxa bino biloko oyo na sombi moi quelqu'un na kineka ko baksa moi ba tomati ba paprika na ba ndembi na ba jus na moi nani ni nangai na melaka mai nanga na melaka ya citron na kineki ko somba yango na moi weekend biloko msusu pe na ndako za ki nango deja nde ba baksa ka ba biloko bande ko nangai yango tende vraiment na yeli ya ona kata poko ya lelo na zo sa msala na zo lamba po na za na cuisine boso mona na zo lamba na osela bana moi ke pomme de terre na zo lamba anatana pe to solo la ka ndenge ka ke za na kaka de bunde sa linga bongo e mama ko solo la pe et ça la rappe moi bien quoi et ça la moi bien makasi ke ozo lamba ozo solo la na to zo kabola
kosambola ensemble. Bon, wana ndenge zalaka kaka, na ola kusabino sans plus tarder biloko o ngai te bundes na otiko somba, na ndenge pe na okalinga biloko na ngana resho awa, na so lamba awa, na ola kusabino comme ça, bino moko bomo na ndenge, ay ndenge marche ka ndenge zalaka kaka. Après comme ça to continuer à les solo on a na kata poko ya lelo li kambuni na na kata poko ya lelo pona to solo la na la xeno ndi na kati pe ba ndembi na ngai na kati ba paprika na ngai ba bilo na nsitu na kati kati na temisha ngo awa ngana za kaswe na kati boye na mona ngo bien na tie na congélateur au lieu ezala na Eza la usombi ka bo, tiki wana, apwe tango lingo se lango boye, e komi deja pete pete, ezo simba li suste, nga vema la linga rabongo, tenga la linga vema, tango na ose la bina, ose la ndembi langa, na ose la lango vema, comme ça et outil na congélateur na bimisi na boaki kana bilodo edim na musala ba mama bo sala ka mona ola ksa no ndenge na sala ka nde na sala ka question na so bilodo na kat na supermarché na sala ka de façon que na sala ka déjà na kati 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 na pesi ngo ba o nya surtout ba forme libela tant na olamba na nga edim na nga pe mo musala na zuka parti mo mokso na ngena sala na zuya ngo na boaki na biloko mo papri ka ona ngena sala na boaki na biloko et sala ka mo bien makasi biso ba mama eh ataku tango zo sala ka mususu mo pe cuisine pe nzungwe toko kakaka et ça rappelle moi bien sans pita na tano ba biloko oyo ngai tasi de bundes o na zo lamba na olambira mo bana mo ba misike la poko ndenge za la kakaka mo poko makasi te na ote si pe marché na e mo molile bibi li bana to benga ka poko mo na sala ki mo misike le leza weekend de façon que bali aka biloko ba soupe bele bele te mo soupe pe a mo évoluer a moke et ça rappelle moi bien na ba ndembi na kati na ba paprika na zo la kisabino akwe tozo nga susu na kati ya makambo ona ngito solo la ngana bino na kokwa ya lelo wana bota na ba biloko oyo na sali pe oyo na otiko lambela bana o ba uila so mba vida ba uil oyo moni biso ba mama toza kokenda ka ens ko finda ka pe bana ba za pe ba to eh ezaka pe mo fatigue ke do so ba zongi si o zongi susu ke na iboye eza bien te eza ba citron na nga eza nango nombo moni moi et moi pour qui m'a rassuré les gens à zéro sucre sucre en quantité donc bah citron on a soumis la médaille on a un peu belété mais il fait zalaka et là on est surtout à terre mais il fait zalaka oh yo moi bio fait zalaka bien tout ça bah tomate y'a bah boîte mais y'a bio bio ça fait moi bien pour la santé de yango na sombi zalaka nanda batomba kaka batika kananda que ça fait très important moi quelques yogourt nanga na somba ki na nanga mingi yogourt pe ya sans sucre et ça peut bien pour la santé peut pour la libumu oui ba peut ko libumu za ka makasi to za ka vraiment tout le temps constipé donc en attendant yango nga na okalinga toujours solo là oh na tena moto na longo là au lieu que za ka tout le temps constipé ndé yango na moi na préféré ka yogourt oyo on a après qu'on lit à un oyo va digérer bien surtout bah on va lire comme moi retard pour ok bah ramper va bien que pour la santé pour lire comme moi avant pour j'ai fait un constat la digestion na yo si je peux lire ben des fois pour son bah fait moi bah yogourt oyo pour lire kayango pour yango faire oui pour sungayo et coquille pour aider yo na digestion digestion na oyo pour aller bien ma casse on a un problème ennemi à digestion on a un problème si on a aussi la bana on a mal à lire dans le bas du dos comme on a fait on a vraiment la bas vitamine et belé c on a bien quand même invité on a évité caca mais non on voulait éviter caca quoi donc on a aussi la moana au moins les résultats dans le mon amour l'ingé n'a pas essayé à damer ande na zote la ye na sani kuna na pesa ye adami na ye donc c'est ça resulta yango yo mwa supu pembeni kweza la kate sec otase zolambela bana biloko sec obwete zolamba biloko sec te supu yango yo balia ape biloko ya supu pe mingi après il peut changer hein bah changer peut aller puis à sans soupe ça la fait bien toujours continuer la soupe au solo là n'engue qu'on a l'accès nous quelques maintenant l'accès nous peignons sur ça t'es quelques mais donc on a quelqu'un qui pour somme pour ça la bah achat moi il est na katin dembi il est katou solo là na katin dembi
ndembi esili sikoyo nazo chango na sachet après na kata siko ba paprika o peza wana ba poivron hein. Ma maman bo kata ka bugoti na frigo ko kene air nyo so tuna ko somba ba biloko mpe mpe ko somba e moko e sala ka pe moi fatigue soka ba makamba o sala ebele na kati ngo sili na ngana tiana ko kuto na congélateur na kata vi ba paprika na ngai comme ça tozo zo bon moni paprika paprika yango na sisi yango yo hein to sola na biso mena ola na zo kata kata ba biloko na lambela e bana mo biloko ya moi pourquoi biso to sola so dozana so de apo kwa na isko na ki o tona congélateur o moni na kati na nga boye bien na comme na nga lèse so na ina lamba na zika na zi partio na moni na ulamba na poni so ya vert et so ya rouge na zi na boaki so na ina kati nga makayabu na zika na sali na na mwa ndembi muke na boaki wana au lieu ok ne muke muke ki o kimba o ko somba nga na linga ka boye msuba za pa sombi na yeme omona bolembo zo ko kokata ta tiki tiki na ye a bwa ki onka na frigo bongo après mon baby et lembi lembi komi pete ba mama to zo vraiment soin vraiment ya libu mon abiso eza très important so zo li ape biloko a bien zo li ape biloko oyo ezo construit un plus na kati ya santé na o mona ba malade pe kili kili bando ya vraiment ko attaquer yote eza na ngoka ka ke kolaksa ka ndenga na sala ka kwa kuna kenda ye supermarché ko soma mon ba biloko na lakisi bino deja ba biloko na kenda ko somba ona kenda ko bakisa babilo kami kemke ya cuisine ndenge za kaka yango wana mais tozo continuer so to sola la biso de gunde salingara soka zo solo la azo simba simba pe se par si par la kwa ndenge za kaka na za mama bana ba nde konanga il faut to lambela bana il faut to sala nyenso to oyo e koki ko sala pona bana na biso baza na santé ya malamu eza vraiment très important de konanga bo moni ndenge na lakisi bino paprika na katule na madu filmer onye surtout ndika bandai ko kata na uti ko laksa bino na mwa quelques biloko na uti ko somba na supermarché bino moko bo moni biso ba mama ya bana ndenge za kaka de bunda se zaka ateka ina na liboso avandi a lobia lobi te na za vraiment mama na sala rapé misala ya ndaku na ki parapé bana ngai donc ba petit quoi to ki parapé ba mon ndenge za kaka par rapport il faut ki parapé ba angelou na biso parce que bango nde mtu ba osala ke biso to za na kati na kati na vi kwa po sa bango vraiment za mobulu makasi merci nzambe vraiment na ba cadeau oyo opé sanga yé vraiment nzambe na ngai merci mingi oza vraiment bolingo nzambe na ngai oza bolingo na za na cuisine na zo sa musala ya cuisine pe anatana pe tozo solo la ndenge ezala kaka bande ko nanga na osenga bino vraiment ba merci et bien na ba soutien na bino na ndenge bozo soutenir chaîne nanga na ndenge bozo soutenir makambu na zo loba bozo pe sanga ba courage et bien bozo pe sanga ka ke don de bundes ko lembate tele maka wana na ba sujet wana tika kaka na ba sujet wana donc ba conseil na zo sale le yango narcotique te na za toujours kaka wana na ba conseil na bino muto aboya katoli aza mwana mabe mwana malamu aliaka mingi mwana malamu aboya ka batoli ya ba mikolo ta boya ka batoli ya batute merci beaucoup naive ma ko remercier batunya surtout oyo bazo porter nga main o bazo soutenir nga de loin et de près na za famille na nga na Congo kuna mama na nga Thérèse Rachel Pierrette Jurès Babe batunya surtout ya Congo bozo soutenir nga nzamba pambola bino nazo remercier pe belle sœur nga Albanie na kati ya Afrique du Sud merci beaucoup na soutien na yo ndenge ozo soutenir nga ozo tikanga te ozo partager ma vidéo nga merci beaucoup nazo maigre merci pe bijou et ça on a Judith Ndukuma ndenge bozo partager pe ma vidéo pe bozo soutenir nga bozo zalawana en tout cas nazo remercier pe Nadine Bola nazo remercier Chantal et maman Serge batubele ba Mimi ba nani ba HM batunya surtout oyo bazo zalana pona ko soutenir nga pona ko porter nga toujours mais na musala oyo nga nazo sala ba courage bozo pesa nga e cœur sensible que nazo remercier yo parce que yo bozo porter nga mais na musala nazo sala oyo ozo pesa nga ba courage ebele bande ko musala ya YouTube oyo eza facilité eza musala moko eza ba mabaku ebele eza musala moko eza pe na ba mabangomba ebele eza musala moko pe comme si pe okoyebe ko zala pe na nerf solide okoki ko lemba olembi lo vivement été na tiki na nga okoki ko lemba en tout cas na opesa tu courage to lemba te to za toujours wana to za toujours na posa ya ko bunda po ete makam to zo sala ekende liboso eloko mo te ko bangisa biso
mbonge moko te bangisa biso, mpepe moko te bangisa biso, ata tomoni ke ne tezo simba, ne tezo simba te, biso toujours to zalawana, biso toujours to ikaka kampiko ndenge zalaka, po ete to kende liboso, paske zakana batu msusu bazarafmana, pona kwa yako dekoraje, mtu msusu mwa ya wana, ayaka neka pona dekoraje yo, tasi, omoni ndenge, osala kiboye, bongo te, zongi sabwe, zongi sabwe, eloko balinga kape, eye banakate, tango po zongi sabwe, ba oye biso susu, te boye, te zongi sabwe, to batu batala rabiso, balinga ka, ba oba, rabiso pe courage, que tout ça la vraiment tout forcer tout que les loups sont basali n'a pas opé baya ka on a toujours pour nous décourager doit baka diam pemba quoi baya ka pour nous décourager biso au lieu de peser courage au lieu de le battre ba boire que doit être flair au lieu de le battre ah non t'as si en tout cas vraiment courage dingo zo sala zo simba te bakoyaka tu bakoyaka kana ba explica ba explication ebele bakoyaka kana ba découragement au mona te au moins jour aningo lobaka uzaka malili malili sala ka bezonga ka bezonga komi koganga mi oganga kimingo sa to eloko ba lobaka lukaka eye banaka te toza toujours na courage toza toujours na kati na posa ke victoire kan tu zili ku yela sen toza toujours na courage toza toujours na posa ke makam tozo sala e kende liboso so to comme ko landa pe tro mingi batu oh batu ba holoba batu ba osala boy o romona musala osala e ko sala ya ko tengama sala o moni ke za bien pona yo sala o moni ke makam na osala za kitoko no pesa pe conseil wana na batu ata oza na YouTube te oza mutuka ko vivre pa na bino na ndaku na yo sale loko omoni ke ozo sepela nango yo moko na motema no samba forcer yo samba tinda yo samba flatter yo ko sala te pona songo la sala ki boy ngape na sala boy wana nde ko simba te okwechuwe mais soko zo sala babiloko oyo pona yo moko pona vi na yo ozo sala biloko o ponga vi na nga na lingi na sala yango e salo malam e salo ma bien makasi mais soko zo sala biloko pona batu ba mona po batu ba koloba ndeko na ngai ozo sala erreur makasi ozo sala vraiment erreur ngata si de bundes de na vivra bo na vivra na ngapo na batu te na vivra po na nga moko pe po na vi na nga moko parce que ngai na loba ngo pe na loba ngo bien na ba na sari si je mo na loba ki po na ba manipulateur batu ba manipulateur ba via batu nga vraiment le ba na ngo jidit nduku ma mama na exaucer ma kila ba leader e vanda kat na nga mtu ko ya te ke yo o ya ko lali sa mtu na nga ngulu ngulu to mtu mo ko ya te o ko ya ko intimider nga a ebisa nga te ta si bo ete zonga be eko simba te po nga pa na nga ba jele kakate nga se mtongo ilanga ba jami ke mike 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 en tout cas ekoleka nango teo ekoleka te ka ndi mama ndenge ka gantse nga lidi mu benga mama passe na France ndenge ka kapa lobaka nga ba jabu zo bazo bele kakate parce que nga ni na vivra boye na zaka na ndenge nga makam na lingana na sala na linga ka ndenge nga na ligina meme na makambu ndenge ko meme na mandenge ko kende na vivra ka pona mtu teo nga na vivra te pona obanga so na sali boete songola omona mabe pakala kongona mabe il faut na sala ngo pona se ça va tout bande qu'on a fait sa vie nos conseils n'a c'est à moi et son vivre bien qu'on se paye ça moutou théo qu'on se paye ça non son volonté pas gratté moutou à car moutou moutou à car moutou sale et le comme on a qu'est ça bien pour na yo pour na vie na yo sale et le cause au monde à qu'est ce qu'on a sali et costume et au sala au bien mais ce qu'on a babi loco pour on se paye ça son volo c'est qu'on se paye ça pas cala on peut souffrir pour rien n'a pas si la mienne on se paye ça babi c'est comme soko sepelisie romona mutu wana akobalukela yo mutu soko sepelisie lelo lobi akoko changer na maloba ya mwana sala babiloko oya okoko sepelisa mingi mingi nzambe kwa olo sepelisa batamu bande koto sepelisa ka mingi mingi nzambe po moto zaka ka moto okoko sala eba effort ebele olukina bundana na sepelisa mutu wana pwete mutamu nanga ke ngai naza mutu malamu lobi akobosa na nyoso to wana akobalukelo nga vraiment naza na sepelisa nanga batute na sala ona moni eza bien po nanga na sala ona moni ke eza meyer po nanga na sala ona moni ke nde na sali po nanga na konveki ke eza malamu nde yango na sala ka nga na sala nga vraiment po na batute na sala nga teke po na o mutu boye se na sali ya kosilika omona mabe e po yo na yo zanzambe o zanzambe te nga na osala ona moni po nanga eza bien pona nga eza meilleur ndenga de bundes na osala parce que ta nga na fungola chaîne YouTube nga na fungola nga na tete o na fungola songolo pona sepeli sete na fungola ka yango po nga moko na posa na mi sepeli sa nga moko na posa na basije na nga oyo ekoya ko bakisa 1+ na bat na boya ka conseil te mais conseil ya ko chola conseil ya ko
Ya ko memango nzere lokola ne chozo memanga lokola na dictature moko boy eko simba te e palanga eko simba ata place polimbi sa mutie e palanga eko simba ata place moko te pongai nalinga kala ka mutie ya kona ko dicter nga te ngai loko na boya na vina nga oyo sa lokolo dicter nga oyo sa lokola o jongler nga nga vuma bato abonge palanga ele karate parce que nga na jongler bato te nga tellement na zaka vraiment vrai na zaka vraiment mutu oso na ina lobali kam na lobi za ya vrai na zaka hypocrite te po nga premierement na linga nga pe ba hypocrite te mutu aza hypocrite bandeko ozo soko za aza pembe na yo ozo sala na musala ya punda parce que lokola za hypocrite banga banga na e bato mais so azana azo ko sa lokola ntala ki sa lokola ke azaka bien mutu ana ezaka ha pasi omona makumutu aboye boko oko kama ko s'en sortir na ete na mokili na pesa batu conseil na vie zala zala vraiment vrai vrai na batu et au salon malam makasi mais so ko sa lokola zo banga banga mwa banga mutu ba koloba na banga ba mutu akomona mabe so na salele bweta te zala yo zala naturel zala bio zala bio lokola ba tomate na oti ko laksa bino na eza bio et monto lia ba bloka bio eza ka bien zala ka bio na mokili po ete ozana à l'aise. Autant que vous avez fait, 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 vous avez ton négligeable banaté parce que bande bazali vraiment numéro 1 à ba vie na biso ton négligeable banaté bande ko boli misa mki no tanga na pe téléphone ah ouais pour o ezana moka na zo sala nanga inani di solo na zo lamba na ndeko sala nga musala pe na zo solo na bino ensemble na sala cuisine na oti ko sala nanga iba acha na nga ndenge za kaka to lamba pe elongo na bino ba batu bozo tala nga e sala pe moi bien. Non, vous êtes la moitié de la cuisine. Dans la cuisine, dans la salle, vous pouvez profiter de la salle. Mais c'est pas ça. Vous pouvez faire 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 non, parce que si j'ai eu un peu de mal, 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 j'ai eu un to sala ba aventure na makam susu me makam nazo pesa nazo loba bo mona ba signe so na pesa kawana bo mona ba bilembo nango e banda ko sala me soko zo ya kolanda nga ozo mona nje lokana nazo pesa o nazo lekisela o air nungo ndinga ka makam ba tu ba yaka ka ko finga ba tu o ena mutakala moko bo tie wana o ena makam moko be so ya ndenge nini bo ye bo vandi bo ndi kolanda me muto azo pesa no ba conseil ya solo ba conseil ya vie ba conseil ko fungula bino misu o mona bo lingiete bo zo nga pe ko pesa chance te bo pesa no nga chance bandeko s'il vous plaît soyez vous pesa nga attendre fils que na nous chance ya koyoka koyoka nga ya koyoka nini o nga na zoloba ya koyoka nini o nga na lingi bokomona ekoza malamu mingi pona bino mais soyez vous linga pesa nga chance wana te bozo linga ko découvrir nini o nga tasi de bundes na sala la te moi boye ba makam na nga pe malamu malamu ekoza la te bandeko na ngai soki ezali première fois non o ya awo o yoko beta tout peut-être par hasard o yoko mona nga par hasard ko kende bo ete kende boete s'il vous plaît nazo senga na bino boza na moyen ya ko s'abonner soki o s'abonner ngonga pe ko bosa na te soki o fini ngonga na yo e ko za malamu mingi e ko aider pe kaka yo moko ata soki e denga te mais ko aider pe yo moko po ozala tout le temps notifié tanga na osama kam nanga yo wana automatiquement o ko zala wana pona okoma okoka kola ndanga ngamba na moko sans problème sans osaba effort et belé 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 oluka soko bunda na ndeni nini okobunda na hote ya ona senga na batu kaka s'abonner ata soko s'abonner cloche de notification kobo sanate parce que ya ngonde makambu ya ngonde solution tasi de bundes azoya ko senga na batu bo tala bo kota na ba video nanga ata ba video nanga ya kala bo kota boke ko découvrir makambo nini oyo nga nazo sala bo découvrir ba signe nazo pesa bino ba signe nazo pesa bino eza ba aventure te makambo nazo sala bino
Eza histoire à nous c'était eza lisapu ongete eza makambu oyo oya okoka kolanda oya okoka ko maîtriser yango a okoka pe ko soit un plus mais soko lingi ko maîtriser makambu na opesa to ni ko maîtriser ba sin nangate moye okoka ko bénéficier pe makambu nga na zoloba ekozala te bandeko boku kana te bandeko vie eza moko soki na osenga na bino boya kolanda nga il faut boya eza obligatoire te mais au moins boya pour être beaucoup capable de gagner même un plus dans ma campagne au loba. Bon, tu as la futilité, il y a le combo à battre, il y a le taloba qui est le mata qui est le salaki, et comme mon place mon côté, et comme mon peu, on reçoit le foot dans mon côté, au moment où on oyoki yango et après na suka 0 sur 10. Mais ceux qui ont besoin de koyoka, ils ont besoin de la chaîne, ils ont besoin de koyoka, ma campagne, ils ont besoin de conseils, ils ont besoin de vie, et ils ont besoin de la bande de konangaye. Na rokende vraiment moule ma kasite. Na kolinga tena kanga bino sende ni na bloqué bino na otage on dirait le cas boko mayanga moko ka privé non voilà ba makam na no pe mususu pe boko pe ko sala mais on azo senga na bino kaka tango zo tala ngai ko tala ngai ezala kaka pona yo moko te on a oloba ezali conseil gratuit tala kanga e partager kanga e po ete makambu na zo loba nga na zaka coach makam na zo loba ekoki pe ko aider songolo ekoki pe ko aider pe pakala mutu moko pe ko kozwa pe experience moko boya likambu moko ayebaki te a travers ya kolanda nga ndenge azo landa nga akoki ko bénéficier azwa pe un plus na makambu na zoloba yango na senga na bino tout le temps soki o abonné te abonné soki po abonné abonnissez mama abino papa abino bandeko na bino nyonso tout po bozaka na bénéfice vraiment na kata ba mabota na bino ba famille na bino tant bozo landanga po a mafinga za kate ba kombo ya kochola ba tuza la kate ba fingra ba mama ba tute ba papa ba tute a ezaka musala musala ndem tezo le kamaluba e pele vraiment musala kande tozo bunda bunda ndenge pe nzamba osala po te kaka a akokisa pe makambu na ye tozo memelango na modele wana yango na senga na batina beta ka sete abonnement deza très important po ete abonnement za kanango gratuit ya batimso kan sa faut fouta mbongo za ka vraiment gratuit za ka gratuit ko sunga pe li sali si mususu ezali soki publicité leki otiki yango pe ti na suka eleki tango eleki wana eza lokola yo pe osunginga eza lokola yo pe obakisi kaka un plus na o ezangi na publicité na tanga ekota ka osapete otiki yango ya lokola o sali lokola ni o seme po publicité na ekota na soko otiki mo mbeleki ekota na ngata 1 centime na kati ya ba vidia na kati ya compte na nga donc ko sa malamu so ipe ko soutenir o soutenir so ipe ngo za la sponsor na nga o koki pe ko contacter nga na botia numéro na nga na titre wana poete mutnyesu ali ngi ko sponsoriser nga mutnyesu ali ngi peut-être ko benga nga pona ko pesa nga ba ide ko pesa nga ma solo limero na otiza pona ofinga te eza obenga te po finga nga to po deranger nga to po tungisa nga parce que naza deja marié naza mama ya bana na zo luka libala te na zo luka pe muta ya pona ko finga nga na chaîne nga pardon o limbisa mke na zo ko luka ne bato ba ko ya ko sunga ngai kosunganga na musala na zo sala po ekende liboso e osanga pe madame mingi soki bosali yango bandeko na ngai yango na ngene ya osenga na mina poko ya lelo si vous pe bandeko bosunganga na ndeko na bino soki wa abonate abonné soki ozana besoin ko pesa nga li solo ozana besoin ko pesa nga peut-être ba signe moko ya sika o peut-être idée pesa ngai o pesa nga peut-être sujet ya sika nga na développer numéro na otia na titre wana ezali pona ko benga nga pona ko pesa ngai ko pesa nga kaka ba conseil ko pesa nga kaka ba idée ko pesa nga kaka ba sujet ya sika ko te na ko progresser na musala o na zo sala eza pona ko finga te eza peut-être ko benga nga po wana ko finga nga te soko finga na bloquer yo po ngai awa ma finga ene kaka te ba komba ba ele kakate macholi ele kakate eza kaka pona opesa nga nde sije ou bien opesa nga li solo na yo soki toko beta yango to beti yango soki pe toko beta toko na opesa ka conseil na privé hein na osana nga pe mo musala ka mbala moko soki na ko na opesa ka conseil na privé oko bonga te na koya na pe sho pe ka conseil na privé mais soki ezo senga pe ke to aide yo na ko aide yo pona toko ka ko partager ndenge ezalaka kaka ensemble bandeko na ngai na moni na komi na ngako ke na suka na bandeko sa musala na lingai kaka to partager moi un plus o nazalaki nango
tout partager ensemble hein na bino elongo to solo là ndenge zara kaka po li solo pe ko solo la pe ezara malam ba solo la kaka on ne sait jamais pourquoi pas to solo là soki to solo était to solo na nani soki pe to partager boy ensemble même soki to partager les sous ou nani donc kaka ndeto ça ensemble venir to ko ko na ko partager ka ma femme auto zango un plus auto zo baxa na kati na société toujours baxa ensemble en attendant na zo sala ka pe mo musala toujours continuer pe toujours lo banabiso toujours partager kanabiso et ça ngo mabete hein souti asika les bundes na mo souti mi pou se sala ka moi bien bo komelanga na se bo moinde ni souki eh bien za bo komelanga na se donc nga wa bino na lingi bino vraiment mingi ya trop na lova bino ya trop pe na zo senga bino ba merci ndenge bozo porter nga main ndenge bozo zala toujours wana ndenge bozo ko ya ko encourager kanga ike non de bundes avance ko le maté avancer kende li bozo e ko simba en tout cas na zo senga na bino ba merci tango bozo sala yango bo continuer ko sala kaka bongo nzambe na lola ko pangola bino tango bozo sala yango parce que nzamba lingara mingi bato pe baluka pe ko semer ko balukara nzamba lingrami bato pe ba yakana pona ko comporter un plus nzamba lingrami bato ba yakana pe pona ko luka ko encourager pe ba faible et ça la mala mumingi biso tant tozo ya boye tozo ya ko tera bino tozo ya ko pesa rabino conseil soki bino pe bozo zo se biso pe bola mo epele bozo semer pe pona biso na mama na ba conseil ya malamu na ba sije kitoko ko benganga na telephone pour pesa nga e ko zala pe kaka mala mumingi na lova bino vraiment ya trop bande ko nanga e bo partager ba video nanga ba video tanga zo kota bozo partager pe bozo aimer soki pe bozo sala ba j'aime zo kota pe moi mingi e za pe bien makasi ya tanga ba j'aime pe zo kota pe moi mingi na makambo oyo ngai na zo sala e zo sala nga pe moi kitoko makasi pe ba bien ebele surtout ba partage na bino e sa nga ba bien makasi vraiment na o se pe nango vraiment fort ba partage na bino. En tout cas, ben déco, na ko continue hein, na continue kaka na mbasije na zo ya na ngwana pona kuluka ko aider pe population ko aider pe peuple de Dieu po ete batu o baye baki nzambe te a travers ya makambo nga na zo loba e ko kokaka pe ko yeba baye ba monene ya nzambe ndenge nzambe pe asalela kana batu nzamba sala kana ngonga na ye totika mulimo pe ya ko anviaka batu totika mulimo ya komona ondike loka yonde oza le chèque azakate biso tout les gens tozaka ba le pre na ba la première le chèque azakana ete il suffit ka ko bosser dur ya ko bosser kaka dur ya ko zala kaka na espoir ya ko zala kaka na kondima ya komona kaka ke ekosimba ndima na liboso ke ekosimba soki ndimi kaka ke ekosimba me soki oboyi kondima oza Saint Thomas nde ekokomela o pasi me soki olingi kondima ke ekosimba okomona pe nzamba otyali oboko na ye esimbi pe mpo makambo nyonso tokendaka nango kaka bongo neti ekosimba omona onzeli oko ekosimba te omona onzeli lokola nga vraiment nzambe na ngai nga na kokoka vraiment kokoma lokola de bundes ndenge asalaka basije na ye vraiment j'ai ça na route azwaka ngo wapi te eza kaka discipline bandeko bolimbisa moki nao discipline kaka ndenge eza kolinga kaka mosala kozwa pe te ya kotangaka mingi soki oza na besoin mpo bandeko oyo bosalaka basije ya malamu basije ya kitoko basije oyo vraiment soki bata ba responsable bavandi bayoki babi vraiment ke no mwana mwasi azosolola ezosenga ozala na badisipline ebele wana eza ebele ezali niki otangaka mingi okotaka ba Google mingi olukaka pe koluka koke kosa ba découverte par-ci par-là ekosala pe kokoma ba sujet onga na opesa kobuka na tende kokota na kati ya chaîne nanga tina kati tina suka kota kuna luka ba sujet nyonso to ona no yoka te yoka yango pe partager vidéo nanga je voulais vraiment trop na linga bino vraiment ya mingi koleka po mwana yebi ke bino pe bolinga nga se bolinga nga te etali bino parce que ngai na yebi ke bolinga nga yango pe na linga bino yango na yeki kaka to partager to solo la o ya bino yeyo tasi de bundes coach na bino ata soko boyi na zaka ka coach parce que na zo coacher bino il faut kaka bo accepter yango na za wana pona ko baksa kaka un plus na kati ya société ndenge zala kaka mwete mba mingi ya teli sungi nanga elika oh yesu bandeko yango wana
na zo kende nanga ko shite na oke nanga na suka ya video nanga na bandi bo oke ngai de bundes na bino zana bungsa mkep de bundes na bino ndenge na sololi na bino ndenge zala kaka nde to sololi donc wane zaki conseil gratuit o yo na pesa ki pe to sololi ma nani na la kisi bino nde na lambi nde ba na ba dame donc elo na la kisi bino te ka eza ko dame hein nde ba dame nde na la kisi bino te mais maman surtout les qui n'ont pas la mumingi voici si n'ont pas lié si qu'on a encore dans l'étape ya kusokula basani soit na sokoli basani na classe na zongu sipe eloko na eloko na place nango yango ana ba mama boza la rapide na baso ya banda ku ezara teke soin kara ya nzoto ba monyoka nzoto ko ngala nzoto ko bimaloka mafuta mais na kati ya ndako na omo bulu mawapanga wana pe mabe makasi tozo boya nde biloko wana donc zala pe swe na nzoto na yo zala pe swe na ndako donc nyoso tu ifo e kokanaka ole si bano sisi kole isa bana ozi basani kole isa basani salite te mama sokola basani na o bien pesa ndako na o forme ya kitoko na butu bola la pe na mupepe ya malamu na mupepe ya bien ezate ke na butu bola na basani ya salite na tongo tongo la muki ndako ekolumba solo mwe kutata mopaya moko elo biske na tongo tongo ekozalate basani fe so koma e so koma ka e mope ko za pina ka mope ko koza pe muto lembi e a problème te mokanisi yango nyoso place moko ezala eparpillé na kati ya ndako makasi mingi bande ko nangai na bandi to kuta na prochain numéro bobo sana ko like wa video ko video o te bo partager s'il vous plaît vraiment ce qui bo partager e ko za malam mingi na ko ya lisusu po na to solo la lisusu prochainement na sijem susu ya sikandenge ezala kaka bo banga te bande ko banga te de bundes za ya bino bino bo za ya de bundes e ko za malam mi bo partager video nanga bo ki générique nanga ba mama e ba papa vous abonnez pas à Tassi de Bundes alubaka makambo ya bien Tassi de makam donc kakande bayemba Tassi de makambo Tassi de makambo Tassi de solution awande okokuta masolo ya bien awande okokuta ba conseil malamu numéro nanga ya téléphone okotia na kati na titre ya émission ozan na pousa nanga benganga benganga to solo la pesa nga conseil ko finga te nde na lobaki kaka ekosanga malamu mingi na ina continue na musamu susu na sokola basani na bongsa bongsa awa na zape na mwana nga ya muke ya bebe na kipepe ye na leisa ye na bongisa ye comme ça wana tukukuta na prochain numéro parce que na yibike makambu ya bien ba histoire ya bien ba conseil ya kitoko ezali ebele bele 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 oyo bino batu tambu ya na kata chaîne nga boko mona yango esuki na ngani na leli yango fort première fois na kata suku boy depuis na zaka jeune na nou fi nandeko kata kata ka suki tant na komi deja mama bana suki komi ka periki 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 yo periki yo bongo nanga nazo bomba ni na sima periki elo kote e bon na koti ka pe suki mpe kolezo mpepete likamba nanyo likamba mwato te mpepepe zwanga na mutu ha esani nga pe mwa biye makasi bo ndeko nanga vima babole nanga mwa botala kitoko nazo pe na suki nanga bien na bombe la rango nini na perike na kati ya nga moko na kina nga na salon te nga moko na kati nga mo liboso ya miwa sa na pesi ya forme ndi bomoni forme oyo ha pour la bien na pembeni nga mo na kati ya nga na pesi ya forme en tout cas je vous love na lingi bino makasi mingi to kuta na prochain numero ndenge za kaka ya bino de bundes yeyo akoya lisusu nakoya lisusu na bakonse ya malamu makambu ya kitoko oyo boko sepela oyo boko koma lisusu na base ya boko masusu na se wana pona toyeba se to bakisa nini tolongola nini soki peza keno de bundes ndenge ozosa beza bie mebongisa bo nako bongisa nakoya wana nakobongisa ndenge zala kaka bo banga te boza na somo ya koyebisanga nga makambu te somo likambo sepele te benganga na mutu lokola yo yebisanga obia komela nga na se ya commentaire nakorepondre yo naza wana mpona bino bo banga eloko te bandeko ba bizu na bino tokutani na numero ya sika ndenge ezalaka kaka soki
makambu ya bien ye sokipe makambu ya kosolo ezali to kosola lisusu bobanga na bino eloko te de bundesanza ya bino vraiment na za wana tina li fobona za ya bino bobanga banga te ngai toujours wa bino bino pe toujours wa ngai ndenge ka match ezala ka bo match ezala ka nonka ka wo oyo mwasi ya batu ya Edi Kazadi mama ya Victoria mama ya Greta na za bane pele mwana tanga mwasu a ezate pou bobake bane bele bo to souken to ten la prochaine numéro bye bye bye.